Matondo bandeko balandi émission bayindo bola mukambo to mabota mabino mbote na bandeko yonso bomeseni kolanda biso wana République démocratique ya Congo mbote pe na bino bandeko yonso boyebi bongo kolanda biso libanda ya mboka nanzila bongo ya internet pona mbala yoko lisusu to meseni koloba émission bayindo bola muka ekoyaka o mabota mabino na tina se yoko koluka kozongisa conscience ya moto moindo na nzoto ya moindo po uta mwantango moindo aze kutambula na kuzanga conscience. Yango moindo alei na fulu, yango moindo alei bisuka ya dendo, yango moindo alati naba suva toma ya tombola. Na mokuse moindo mobola ya yambo nzo kande ye motofandi na mabele ye tonda kita. Talantina nesongi anzila mfumukusu kia mzala mpanda na ngola ba ye lisusu na eleko ye. Po ya kokoba bongo misala ya 1921 poni ni te bangunza kati na religion africaine vutuka fumuki mbangu ba yeli susu kotongi sa moindo na esika abungela talantina manaka mabiso makobiange makabongo baindo bo la muka matondo lisusu kuyaka liboso na bino to meseni koloba yango ezala kakaka na tina ya kosombi tini ya makanisi na tina ya kola musa lisusu makambo mike oyo toko talaka kasi toko mona kate makambo mike oyo ekoleka kana bomo ya baindo kasi toko tia kayango kate to toko zula kayango mikano te toko liki ya lelo banso toyebi na bamboka oyo eze libanda bamboka eze evolue soko toko luba yango ndenge wana ba leader d'opinion ba leader de masse bazalaka bato yo batambolaka sous haute surveillance batambolaka na mibeko pe batosaka mibeko makasi koleka po nini tolobi ndenge wana ba leader de masse wana baze bato yo sima na bango bamemake tuluku ya bato yango babengi bango ba leader de masse soko alati eloko eloko wana ejwe yesika soko alobi likambo likambo wana ejwe esika c'est-à-dire bato bakomi koloba bato pe bakomi korepete oyo ya lobaki elamba moko ya lataki ekomi pe koteka mapo ya lataki yango tomonaka na mikili ya poto bato wana bazalaka na droit à l'erreur te tango Johnny Hallyday azalaki boyebi eloko coiffure yonso azalaki kokata epai ya ba français azalaki moto mosusu aze kolinga na elobeli na esekeli ezala kokwa Johnny Hallyday e moto ya bongo soko akoloba il faut afiltre akoloba nini po ayebi ke bato bakokopie ye yango makambo oyo bino boyebi mpe bomonaka na mikili ya poto moto oyo azai na etuluku ya bato na nsima il ne pas n'importe qui moto oyo azai vedete moto oyo azai na mo a dire na kozala ya bato alobaka de n'importe quoi te alobaka de n'importe quoi te kokamwa makambo nyonso epai ya baindo ezalaka contraire tomonaka ba madonna kolongolaka bilamba na ba concert mais toyebi ke retournaka contre bango e lelo na mindule pe na États-Unis bato bazai kobina moitié nu ezeka ka baindo la majorité en tout cas 90% sikoyo loposo pembe malinculé akopekisa te pourtant mosu bandeko bokoloba bongo na États-Unis ba leader de masse américain Mandela yebi ke bandeko na ye mindele bakolanda biloko wana te eza kaka ndelo oyo baindo bakolanda lokola azalaka na souci ya destabilize baindo yango apesa bango mindule basala oyo nyonso bakosala na se ya droge soko bakokata bilamba na baconcert bakata soko bakotambola bolumbu batambola soko bakosala kindumba ata na wenze ata wapi eza baindo banegre bazalaka moins important me na kibomoto na sensi ya kibomoto toyebi ke un leader de masse c'est un éducateur moto yo ayebi kokumba bato na vie moko positive mais pas na biso baindo pas na biso ba congolais na yebi te donc ba leader de masse nde ba bololé penza oyo du jamais vu
bazololo bato yo bami komisa bato bazangi ntina, c'est-à-dire bangonde ba anti valeur, bangonde ba anti valeur ba chinois ba bimaka ba kendaka partout dans le monde pour ba copier mayele, pour ba copier mayele tango bazongi Chine a décollé. Na idéologie Mao Mao Tchetunga Tchaka, tango bazongi ba décollé. Et pas na biso, bato ba bima ba kenda li banda. Ba yokaka mayele solo. Et si ka mayele zeko ko se développe, ba Congolais ba yakate. Ba Indo ba yakate. Et si Kamayel est se développer, ba Congolais ba koyoka ngo solo ba ko kima, ezenzube na nzoto na bango. Bango ba koya plus sika oyo bozo ba eze au rendez-vous. Yango na ba tolobaka yango notre voix. Phénomène koya ko filmer bolumbu ya bato. E uti na diaspora. Bango de bazalaki na be mission na bino bolinga koyo bano yo bakoma ko sale la bino na ba hotel bala ki saka bino ba position bo obliger bango ba banda ko sala pe be mission wana samba sous vêtement samba sous vêtement ba fanda ka pe makolo ya ko kangate be mission bino bolingi yango wana système wana ye moto mobimba sali voyage na voyage wana sali te po na souci ko ya ko tala libota. Mais na voyage ça li pour ça kangaki ba chroniqueuse wana ba boue ça kangaki ba to ba sala ka ba émission ya sexualité wana kangaki bango ba boue soko ba komi mois 12 a calculer le bango 12 wana dede na mukolo akokia ya sala pe séjour moko ya 2 semaines awa c'est bon ale ya meli a sakane li bango a tsungi et komi nango habitude. Ndenge to meseni ko loba banti valeur. Banti valeur ne zwa ka valeur. Et Dieu place sa valeur et Dieu en grèche chimie. Ba to bazangi soni. Oké ko tale mission moko ya zoba zoba moko azeni aze ko panza makolo 1 million 500 vues. Banani batali. Ba responsable. Ba responsable. Lelo ba homme public na biso lelo ba leader de masse na biso bango wana nde ba simbi betus eloko moko uti ko leka wa soko ya 2-3 jours passé vidéo héritier salaki azeko sala bolingo na mwasi na ye a se filmer a partager. Où est-ce que le sentiment est? Ayebi pourquoi ça la kiango? To condamné qui? Bah oui, peu bah moni ango malam, peu bah on peut bah ça la kainge tezé malam. Mais eloko sali ma bé. Justice a interpellé yé. Par rapport y a fait wana. Atteinte à la pideur. Asala qui condamné. Tout moni yango koma mina réseaux sociaux ba partager ba vidéo héritier balobi azo kenda prison. Pona eloko asala ki. Nanzila balobi numéro ya likolo mapate bengi. Bo balusamo tukawana akokia kota boloko te. C'est-à-dire na mboka oyo tozali justice ezé pona ba faible. Justice ezé pona bato bazangi ba relation. Justice c'est pour na bato basangi famille antine. Justice alors réalise pour na petit peuple. Justice réalise pour na bato basangi voix mongongo. Pour na ba grand wana, pour na bato basala combo bato bazena relation, justice réalité. Soko keina na prison ya makale zena bato bazé ko souffrir. Pour bungisa mbongo ali kelemba. Tout le monde a dit que le bango a acquis combien 95 000 francs congolais. Mais par cas, Sengi a mandé il y a 300 dollars. Azaki n'a monté en haut, babou a qui est na ce per cas. Est-ce que vous comprenez? Motomoka quoi ici 90 000 francs, il y a dit que le bango.
azangi ndenge ya kufuta ngo ezui poso moko poso ya mibale bafundie na la police abwaki ye te akomi na parke. Parke alobina ye fo futa mande ya $300. Moto azangaki 90,000 francs, $55 en quelque sorte pour futa. Yango komisye na parke. Mais parke ze kosenga ye 300. Moto wana deje ko sala impossible. Yé wana ke ko croupir na prison na makala. Mais bato bazé ko sala bambe ba visible. Bato bazé ko sala bambe ba visible. Bato mosu sur lelo. Bango ba bimaka ka bena bana 15 ans. Mazé na pouvoir, azé ko nganga. Nani akoloba na ye. Bana wana famille pauvre au wa basala mobeko basamba katena riche basamba katena moto alekio na misolo mais boyoki personne te même soko sale makindenge wa mais po nini bosali video po bochola lisusu bato mwana mokonza kota ka boloko te bosali video ayebani na mapata ya kokai kokenda boloko te bocholi nani bosomeni nani état de droit soi-disant. Donc, si vous avez un kaboye, vous avez un koba ou un monde la salaka, vous avez une famille pauvre, vous avez un esclave. Si vous avez un bois à soi, vous avez un fongola bois à soi. Vous avez un bois à soi, vous avez un fongola bois à soi. Vous avez un moins important, vous avez un bateau, vous avez un guintina. Justice, vous avez un bois à soi, vous avez un petit peuple, babola. Si vous avez un bois à mobola. Nazaki na prison makala bato mosusu kuna azoloba na defaka soko soso ya moto moko na koka kofuta te ndaboka nga kensenga na la police alobaki na luka $25 lokwa na ngina ngote la police atinde nga na commune atinde nga na parquet lokwa mutu kama ya prison yaka nde ba komisinga na makala me bato baze ko sala porno live bêtise na yaze ko sala nanda kona ye alakisi yango bato facilement mais boko kay pe ko camoufler akena ye prisonte mais bolobi na ye contenu ya ba raison x to y batamana no sombana no silence te bo se moke même maintenant justice yango mboka ya ben conscient magistrat ya fandi na ye wana ase inutile. Pour y attendre la classe à reproduire en côté, à reproduire au téléphone et goloba. À reproduire au téléphone et goloba. Nzoka, soko to bandi ko zonga. To loba ki angone bandeli. Na mikilibino bo fandi bo yebi. Po nini bababa. Ba grand joueur wana bazwaka. Makam. Po na nini. Atia kibi. Akia sepe ya kangisi ka mono. E sali problème. Ako foute belé ya ba mande na po azeli ayebi role na ye l'état aze ko veye sur bango awa toze ko mona yango ti awa toze ko mona yango ba musicien balati soko Louis Vuitton moko soko valise portable soko valise corporelle soko nini yango wana lelo komi. Et pas y a bateau, ça c'est pour la valise corporelle ou un assoko ninto ou benga yon. Soko, musicien kati, tout le monde a bateau yon, coiffure batika kanakati a babenga kayangwe dingwe. Pour dingwe nda salaka nango, et dingwe bateau balela kaye, et koma ginda kisa. Oh, yon so se peria katango, a benga me dingwe. Bateau wana base sensé ya ko respecte et tambole li na bango. Yako ye ban. Lolenge nini esika nini bakoki kotia makolo. Mais pas na biso ese contraire. Bato wana baze sensé ya ko éduquer masse. Bangonde bakolo ba bêtise. Bangonde bato batondisi bozoba na bomoi na bango. Essayez bana. Un tel a ye kolo bozoba. A un tel a ye kutu kolo bate. Donc niveau wana lokola baze sous protection surtout kolo ba nenge wana. Ba yebani na ba généraux. Baebani na ba ministre, baebani na ba gouverneur, ayebi ata ba interpelle ngai. Ata na komi na parquet. Soko na bengi 3 personnes.
ata deux personnes téléphone ezaya ko kangama troisième personne soko kanga na juillet na songinda sika bozé ko enseigner nini na baibazé na sé souci na bango komi ba koma na échelon wana po nini ba koma na échelon wana té po ba excellent ba koma na échelon wana po ba yeba ko Baiba kwa mbeli ruba betize na bango. Soko komi na niveau oyo oko sakanela bana yonso ya babola justice eko zala pona yote. Soko komi na niveau oyo ata bakangi oko bima. Yango ba tebele ba kaina monda politique. Yango ba tebele ba kaina monda politique. Kuna soko mota komi kaka komi mota mbongo. Kuna to yibi na yo oza moyibi te o detournaki. Et puis, le coup de la gang, si on a un tel balier, montre que le coup est là. Si on a 10 dollars, on a une prison. Donc, il y a beaucoup de choses à la malade. Pour que le coup soit là, il faut que le coup soit là. Si 10 dollars, 100 dollars au Kangami. Si on a 15 millions de matins, on a bien. On a bien vivre dans le normal. Tout ça, la maille. Biloko mosusu tolobaka yango neti na koseka neti ezokoleka mais c'est biloko ezeko simba bomo ya bato soko justice ezete na moto asali mbebe monani na mokili bwangote inini na baibatikali ezalaka na malamu tomokolo moto mosusu akosala yango po kozanga mongongo po kozanga balobeli moto wana nda kopurifier mais soko e, mabeze mabe. Est-ce que ezena mibeko mibale moko ya babola moko ya ya bazu? Est-ce que tozena na mibeko mibale moko ya babola moko ya bazu? Te mobeko ze moko. Mais pour nini justice mon susu pour ya ba fort, justice mon susu pour ya ba faible. Tokoliki ya baiba kenda na mikili ya poto, tokosenga kanabino kuna batunga. Kuna mondele ya sala o ya sala. Ezaki koloba vena biso moko atika biso vwe bolu bandeko ya ozone ba yebie. Ezaki koloba na poto mondele a sala automatisme tina sena ye. Soko bwaki soy soy yango moko baluke ke koluka terase e koti na terase. Soit disant wana pa la kisabino niveau nini ya zalaki na souci ya poto. Malgré pe mokile konfonda ye tia zonga na mokila molimo amona pe mikili yango te. Mais na yonso wana loposo pemba sala atonga mboka na ye abongisa yonso ya ye po nini na tango yonso bosali kuna boko piaka eloko ya malonga te kaka bambeba kaka ba anti valeur onde bino boze ko kopie po nini boko piaka ya malamu te po nini boko piaka makambo ya ntina te. Mboka na biso ezena posa ya ba valeur to sala ka ben mission 2017-2018 to zo ko ebisa bande ko bozena misolo bande ko bozena mikili ya poto bo investir bo ya ko sala misala bo tonga mboka e se developa ka bongo mboka kola ka ndenge wana bo ko mona lelo ba musicien na biso lelo ba leader de masoy ba zena e lo kote ata mo kote oyu ko sunga bato yo balanda ka bango. Tant que pour le baba leader de masse, na domaine yonso. Ba pasteur, bon mona ba pasteur basé quoi bizarre. Mais les cas, basé là peut sanctionner tes bandits mais pas lobi ba tondi et tout le gouna église. Ba pasteur ba respecte à kabashi ya batote. Ba maman yonso basala la gamisala na église ba gorigo soit ba pasteur. Moto na tournai. Yo moto, soko ponika ka gorigo sono yé moto ko pangusa bureau. Makambo. Kemba uzumuna libota moko bana baje ko botama mosusu motumo lai mosusu motubul yo moko zeko tala o motu ezala na botata ezala na mama na biso e ala kate ozeko mona penza mwana zeko sekisa yo papa ozeko motema so biso yo o biso te pasteur a kotiselo infiltre na ndako
biloko wana justice a yebi babi ya ba pasteur tout le monde a yebi mais justice est kabwana soko ya laki mondimi nda pangusi saki mwasha pasteur chambre mondimi wana tango mosusu akozwa akosala tango mosusu 10 ans maintenant no ba kondana yete na boloko mais le coup pasteur nda pangusi si mwasi ya mondimi bureau elle est qui elle est qui nzokande soko l'état na biso azalaki responsable ba musicien wana lelo ba betaka ba concert ya ba $50 $100 ba musicien wana ba tekaka ba cassette ba musicien wana ba zene tuluku ya bato ba kolanda ka bango mais fala ki l'état ti ya bango maboko ba tonga ka wapi ba sala ka nini na mboka oyo soko ba protéger ka bango na ba bêtise. Mais ba ramener bango na kosala quelque chose ba pasteur tel le loba ndimi batia kaka mabonza ozoko tia ye mabonza akosilisa yo misolo asilise yo lisusu pe mwasi na yo te bango bakotonga te bango bakosala loko te bango semer l'état ze ko pesa bango lisusu ba privilège l'état ze ko pesa bango ba privilège donc bato wana ba se reprocha ka te na ba million ba zena yango ba zeko continue ko exploiter peu wana awa na mboka communication c'est difficile na mboka accès information c'est pas si mais to ke li susu na mboka oyo accès information eze à la page na Europe na mikili ya poto ba to ba zeka ka ba bolole ya ba pasteur onde ba ze ko se permettre ko sala de n'importe quoi. Bande comme ça, benga gabiso. Ne contemple la coutani na déception. Pasteur de moto a béni sa mariage na biso. Nzoka bu abimaka na mwashi na ngai. Ato yebisinga de contemple. 8000 km de distance. Pona ko biso pena ko sala lo sambote. Soko pasteur wana le kalibu. Te. Yon de joie décision. Yango torbaki na ba manaka eleki. Message à révolution bo tala yango te. Lo ko ba spectateur. Le quoi va supporter ce bagage au match. 22 joueurs na terrain, bango va se supporter 11 na ngambo na bango. Basé que si le résultat positif na 11 joueurs na bango té. To kota na révolution, to recadre makambo. L'état est irresponsable, justice est irresponsable. Makambo est belé na mboka na biso est na irresponsabilité. Moto ko loba libanda, ko nganga libanda. Soko ayeyi nesika wana azeko developpe kaka irresponsabilité poni kozanga bofumu kimbangu kozanga bofumu kimbangu acte wana acte sexuel o salem toba acte sexuel o yo chez eko salema soko zalaki na terre arabe na minito yo ne bazeko organiser bobsek. Ce qui est là, la terre arabe. Tu es condamné, tu es moto, tu es salanini. Mondele, pour faire du christianisme. Solution est là. Baba, tu es kata batomi tu es là, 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 tu es là. Un tel a telemela ki Biblia ya ba kati motu, ba tubi yango nzete, ba telemisi na nzila. Un tel a zaki tetu, ba kati motu, ba telemisi na nzila. Ba indo, to perdre sens ya kibo motu. Sens, donc to zé même pas na 5% ya conscience na ba cerveau. Mais namboka nini kuitie kokeza la primo na bomo ya bato. Namboka nini sexe kokeza la primo na bomo ya bato. Bondumba nde primo. Do moto stia la muki. Eloko aliboso. Aluka na ino masanga komela. Po yebe kusuki sakaka soka du goligoso. Wana fe. Wana fe. Tala baba,
wana tolobi na ino babaro yo bato bakomela kama sanga bakotia kana congélateur metala sikawa bakabine whisky lisé soto ko benga ngondenge wana donc ese bakabine téléphonique te mais bakabine koma lelo moni cabine a ti échantillon y appel mais na 15 bouteilles ya whisky zododo wana di banga 100 francs 200 francs tala ba sorte ya ba cabine ya ndenge wana kwe yon so kokuta policier civil ba zeko kabola di kaya bangi wana nano bangi zeko mela mananzila bongo banganda ya yango ya bangi eze boni na mboka o meto tuni soko babare ezala ki facteur ya développement soko banganda ya bangi ezala ki facteur ya développement mondela linga katika yango na mboka na biso pobo mengo ezala kana sema bele na biso mondela kokaka kotika yango te bomengo yonso ezalaka partout bisika kaka bomengo ezali na afrika mondela kotia guerre mais po nini atiki baba po nini atiki banganda ya bangi po yebi yango wana ezali ko maintenir moindo na boumbu na pasi na inconscience de kwiti ya kokesana kwiti ya bangi motalati keche pola aze ko expliquer bato di kaba na boro di onyatio ziki yo ko moko pusa na te akomi moto moto li kaya mbangi azo mona moto mona azo beti yo tala mokuso donc oze ko observer moto akomi fou mazena na ino fute kaka na kwiti ya bangi oyo pa ke ina bare ye pa ye na kwiti na yak ya zunguruke na oshomba ka lopang Azeko lobazeko lala. Bazoba batwa balabala oy. Boko lobanange loko nini. Wana kwiti. Azeko benga batu yo baze respectable bazoba. Kwiti mi bale oyo moko ya bangi eke ko doublé. Mosala moto asala. Yango boko constater que soko moto aki moyibi ya basoso. Soko komo mela bangi en tout cas fo bando yiba bangombe. Poiko koli sa moyibi na yewan oyo akeipe na masang en tout cas soka zalaki moto ayeba ka ko bimisa ko tia loboko na poche po sunga bana akomi na kilo moko po kwiti moko ze ko exciter cerveau na chaleur kwiti mosusu ze ko lali sa cerveau ba récupérer bato neteni mosusu au moins moto mosusu alobi cigarette ya malamu te etachaka ba poumon malamu kutu mela na olikaya Mela lika ya bangi. Moto mosusu azo mela zododo bwaka bwaka azeko kondane moto ya melaka masanga batiaka na congélateur. Mboka mobimba ufandina na salon chaîne yoso kotia publicité ya masanga. Pub ya masanga en continu. En continu. Basale liba to ba bière brune. Oye komi saka moto paka sa likolo ya moto wana sans gêne ele kaka eloba maka na ba papa na ba mama na bana na bango baze kotala etando bayebike soko melie loko oyo masango oyo ezalaka nde po ya makasi kuna na chambre bo soufri toka bona po ya mokolo mwalelo etando ezengunga makambo biso tokolobaka soko esimbaka bino Ezel leson mobimba. Ezel leson mobimba. Tous ces sala mon sala oyo n'a pas condition difficile. Pour ba révolutionnaire ba pesa ka bango tangote. Ba tikela ka biso tangote na ba chaîne to kendaka. Mais zwana non soko chaîne ngo mota sala yango azena na foi chrétienne. Ayamba sika wa émission ba indo bola mu. Mota li bosa ba di ko combattre ngo ye. Batoyo so bafutaka $300 bino ateli bino 450 popé boboya na bino ayebi peke soko boboyi esika yoso bokokenda bakobengana boyamba emission wana te yango tolobi botala biso lokwa bo observateur te meto pesa na loboko loboko ezena makambo ebele ya ko denoncer ope bino boyebi tozena yango posa toze ko sala ba manaka na ba condition difficile bo monique to bandi de Jacques Pola manoka mabandi pesi matondo na tata kwa ku image bazaki na simabilili poni nitende kongala nzumbu 9 lumière bango de bazalaki
na eteni ya réalisation biso tolobi kimia ya fumo kimbangu balongo pe bankoko ezala na bino tokutani mbala ya sima pona manaka isusu matondo.